Na Kinshasa, na Brazzaville, na Mokili Mobimba, mbote na bino nyonso, ba ebozu li bakwa kolanda consolation. Voilà, bozu ebele ba ebo sepela ki na film toti la kibino deux semaines ou tout le cas. Voilà, lelo toti la bino film mousousou, film sou yagou, to bandango lelo, film ango yango, to bandango deja lelo, lelo. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël na binotu. En tout cas binotu ba bolela mon trésor na mokili mobimba. Na mokili mobimba, joyeux Noël na binonyonso. Binotu ba bozolanda consolation na Belgique, na France, na Allemagne, na mokili mobimba. Na Kinshasa, na Brazzaville, bisika nyonso. Bozolanda consolation. Joyeux Noël na binotu, na lela bino makasi, na lela bino makasi. Voilà, film alelo touti yango pona kosepelisa Yvon Mundadi matembele ya simandako. Veut dire Yvon Mundadi matembele ya simandako mwana changu. Yvon Mundadi na changu matembele ya simandako. Film alelo touti yango pona kosepelisa ye Yvon Mundadi matembele ya simandako na changu. Film alelo touti yango également pour nous rappeler ça Kofi Aluba motema ya mamisa sala Kofi Aluba motema ya mamisa sala papa na Asael papa na Breton pe Brayel Piris Pembele yo oyebi mais avant film sans maman pour na bacteur bino baye bolandara consolation faute ebsa bino solika mori salami faute ebsa bino bino bolandara ba film nigérien tip sabino voilà donc acteur moko akufaki lelo na tongo ye donc kombo na ye Sam Obiago akufi ya okufa ya solo akufi na ndenga film ete akufi bena ya okufa na ndenga solo akufa ebongo lelo a joa mingi comme Igwe, a joué mingi comme roi na ba film. Donc akufi lelo na ba tongo, akufi lelo koza mala ya liwana ye jusque là ba pesi bisote mais akufaki lelo oyo na ba tongo tongo. Kombone zalaki Sam Obiago. A joué ka mingi mingi lokola roi, lokola Igwe, lokola chief na ba film nigérian. Voilà, merci. Na ma nzaka mankoyi na pesi mbote pe meilleur v na président Jano Binano président Jano Binano Asekuya président Jano Binano mbote nayo mbote également na PDG Vivien Ebata Joyeux Noël nayo PDG Vivien Ebata Joyeux Noël na Josneve Wanani Joe Josneve Wanani Joe voilà to banda film ya sika lelo to bandango lelo lokola omumisano donc photo na nga photo ndega ezaboy omona on a Facebook donc ok na barre de recherche à Facebook ou rechercher les amis de consolation ou cliquer na rejoindre omona photo o ezawana film ezala en direct olingi obwaka nga okomika na se wana donc voilà to obwaka yo bon anniversaire na ingénieur Lia
Kalula, ingénieur Lia Kalula Mbotama Elamunayo. Happy birthday to you, ingénieur Lia Kalula. Mbotama Elamunayo. Moto ya bato. Ingénieur Lia Kalula. Happy birthday to you. Rien n'embengi la yo yebi. Ingénieur Lia. Ingénieur Lia Kalula. Mbotama Elamunayo. Merci na Freddy Lutona. Manza Kamako. Bon anniversaire également à Binotou, by Bogotama, Mokolo, Yalele. Voilà, filmé à la en direct. Filmé à en direct. En direct. En direct. Olingi, Oboakanga, Nandenge, surtout à Facebook. Ou quelqu'un à barre de recherche à Facebook, ou rechercher les amis de consolation. Ou cliquer na rejoindre. Voilà, on a mon photo. Photo n'est pas gagné. Ou comme la squa partir. Et on a partout ici, Kokoi Kozala. Ozala na Europe. Ozala na. En Amérique, en Asie, en Océanie, en Afrique, vous allez en RDC, en Brazzaville, en Congo, Brazzaville, au Komiraka, en Pona, en Batonion. Pour la promotion, il y a ma solo, en Songolo, en Pakala. Au lingo, bon anniversaire, Nangai, bon anniversaire, Nangai. Au lingo, il y a une photo, au Benginga, partout, si vous allez à la Wapi, en Mokili, Mobimba, au Benga, Topo, Kominga, en Dengue, il y a WhatsApp. Pour la promotion, il y a ma solo non solo pakala. Olingi kombo noye ban, olingi maison noye ban, maison partout ici que vous allez dans mon kilimo bimba. Ou bengingai, trésor, baka, luntadila. Topo kombo linga na Facebook, na trésor, baka, luntadila. Merci, Freddy Lutona, Manzara Mankoyi. C'est parti. Quel est le nom de Kéribénoua? Quel est le nom de Kéribénoua? Distance!